Bonsoir Kinshasa, bonsoir Congo, bonsoir monde entier. Et c'est mon angaya koyeba ke boza devant. Ba poste téléviseur na bino pe devant, ba ordinateur na bino pona kolanda quel boule mag. Ah ouais, si kato pe sarabino. Ba actualité zali koleka na République démocratique du Congo. Deux fois mobimba reporté sommet, mini sommet pardon ya Goma na est la République démocratique du Congo pona koluka kimia. Population ya Goma bayoki ke mokonza mboka déjà mokola lobby. Mardi Félix Antoine Tshisekedi azo kitakuna. Azo kene pona kobongisa makambo wana, tu ezali ko kene pona makambo mususu. Jeje Mbuyamba akutana kibongo na monsieur Barnabé azali bongo ancien rebelle a pesi ba détail sur le plan sécuritaire na makambo tali bongo est la République démocratique du Congo. Mini congrès sur la paix na STRDC ezala qui reporté Sinedi et sika ba chef d'état ba kosolola sur vidéoconférence na makambo tali paix na région. Monsieur Barnabé a sali lecture sur stabilité na STRDC boyokayi. Le roi président Fatia Albert Kota Kimia. Basale vice-président à l'Union africaine. Année prochaine encore président à l'Union africaine. Oui, il y a ça na biloko, biso toana nzala. Ya lokola ba wa voisin moko. Bazana ba robinet Amérique. Chebino ezate. Siko bo resi kama ko tobola. Tiyo wana. Le mingi yoko ya pe chebino. Tama futa nzoi. Bo kana ngone. Président Félix Makambazo wana ndira zo bango bo kanga tiyo mafuta nzoi. Yo simbate. Le pays comme le Rwanda n'a pas beaucoup de richesses. Bien que nous sommes dans la même configuration, hein. Et le Rwanda to bunga kango, mais et bien biloko eza côté na biso. Bako tikati. D'abord va vient bako pesa Félix occasion anate a réussir à réconcilier Burundi na Rwanda, Rwanda na Uganda. Bako pesa ngote, même Jean bako pesa ngo Félix te. Nous sommes un grand pays. Bon facilement peuple alingi Félix. Ce qui peut réussir à stabiliser Est, à Koboto la Batouana, Makoki, Barondimati. Batutu wana ba soda. Félix a soda ti. Le era zone ba na bomone ka civil pamba, ba yoka iti, ba yoka iti. Et surtout que ba obi que à l'interne to ça le côté poto bon ça armée na biso. À ça la mise en place, mais il faut qu'on renouvelle la classe. La plupart des officiers sont comme vieux. Je ne vais pas dévoiler les secrets armés ici, mais là pour ça exemple mon bon. En 2010, l'armée nationale a 180 000 personnes. 45 000 lieutenants ont gagné Guerni. L'armée nationale a été officier de Bagake Bele, que le Kabasodo Babundaki. Pour le Sodo Babundaki, il faut que Bali a rappelé bien. Mais Museveni ne dit jamais la vérité. Kagame ne dit jamais la vérité. Naïchimi est la même chose. Donc, il faut distraire les Kakabongo et que Simba Nangote. Yami ne peut encore le cap pour le qui. Lelo basangozo bimana Goma obandi ko bilelo obandi ko troka ba conflit comme lelo na INC au secrétaire ya INC akekuna akomo yombisa bato banzembe ba yambaye o ba kisombe ba boyi tu comprends un peu ça. Bon toi qui bato baza ebele équipe d'avance ba ke ebele Goma mboka muke ba secret comme bima malamu te ba tumsu bazolo ba ono président ko inaugurer hôtel woni ba spéculation comme il n'y a rien de sérieux. Le président burundais, le président rwandais, on peut s'y voir à boy. Si vous, même on sait la moninga confiance. Qui va surveiller? Moi, on sait que notre armée est faible. Donc le président Bagarre du corps à Burundi, il va continuer à faire tout ça soit pour ça. Si comme là-bas, on a qu'un niveau à 2 mètres de son hôtel, là, on a surveillé. Là, on a surveillé. Surtout que la ville donne un avantage à Kagame, dans le bango tout le temps. Na nyonso oyo ba congolais bazali ko aspirer kaka na paix stabilité ya parti est ya République démocratique du Congo pour na émergence ya Congo et monana tozotalela tozozimele ekei ba mort nyonso oyo bakufa pona likambo tali combat ya démocratie ezali bongo ba combattant ya IDPS na cadre ya ko commémorer bango manifestation monene salemaki na siège ya IDPS sangisaki bato ndenge na ndenge tomona ki pe présence ya évêque Pascal Mukuna l'homme ya plan B. Tozali na siège ya IDPS na 10e rue limité dimanche 20 septembre 2020 et sika ba combattant bazali bongo ko commémorer ba martyr nyonso oyo ya ba combattant ba kufa na komba ya IDPS pona kozwa pouvoir. Nyonso ebandaki na discours pona kotalisa komba oyo IDPS emenaki pendant 37 ans mokoka
pour na koluka changement pe état de droit na République démocratique du Congo. CG IDPS Augustin Kabouya azui maloba a présenté ba orphelin nyonso oyo ba papa tope bandeko na bango bakufaki bongo na kati ya komba ya IDPS. Jean-Marc Abund présent yepe azalaki wana apesi discours pe historique nyonso ya parti na batu nyonso o babungisaki ba milimo na bango na ba circonstances oyo ba congolais ba yebi. Simana yango dépôt ya ba Job de Fleur esalemi na mémoire ya batu nyonso oyo ba militaki po na koluka changement na République démocratique du Congo yoka communication oyo. Évêque Pascal Mukuna, président ya Éveil patriotique, yepe azalaki wana na pointe pour na ko soutenir toujours combat oyo IDPS ezali ko mener, surtout que ezali ko cadrer na message na Éveil patriotique pour na ko luka ko zongisa état de droit na République démocratique du Congo. Ekei! Est-ce que coronavirus ezalaka vraiment na République démocratique du Congo, surtout na ville à Kinshasa, pour bazali ko respecter ta mokete ba geste barrière? Jeje Mouyamba sali constat. Coronavirus ezali pandémie oyo ebomi bato ebele na monde pour na ko éviter propagation na yango et sengeli conscience ya mutu nyonso aye ba ko respecter ba geste barrière. Ba geste simple kasi très important et sengeli ko sokola maboko na savon na ba gel désinfectant pe koyeba kolata masque. Soki olingi kosola na kati ya coude pour na ko éviter propagation ya pandémie oyo ebomi bato ebele na mokili mobimba. Koboya entassement, c'est-à-dire ko respecter distanciation sociale wana pe zali recommandé pour na koboya kopanda coronavirus. Kasi na Kinshasa ba geste barrière ezali lisusu respecté te, botala bakino ndenge bazali ko se comporter comme si maladie ya corona ezalaka te pe bazali kolobake mutu mwindu akufaka na microbe te. Tozali ndeti awa na kati ya ba terrasse batu bazali kobina kotuta na banzoto ata masque kutu bosana ebongo makambo kosokola maboko kuna kutu tika na yo po bazali kotala yango atali sute na ba boîte de nuit kuna kutu ndenge moko. Imaginez malili ezalaka na kati ezalaka ba espace mukie batu bazo kangana kotuta na banzoto babosani kutu ke maladie ezali ngwasuma ngwasuma na bazando ya Kinshasa kutu yi bakipaka na bango te tuta muninga ndengo lingi ndenge moko na ba bus kuna pe ba respectera ba geste barrière te. Port ya masque na Kinshasa ekoma na yango kaka kolata mapona ko éviter ko futa 5000 francs oyo la police ekoma ko senga pona amende esika pe mbongo ekendaka eyebani te. Batu misusu bakoma kosimba ba masque wana kaka na maboko, misusu bakoma kolata ngo na se ya mbanga kaka bamona ke azali na yango kasi ya kokanga boye protection bosana. Kinshasa ville, il y a plus de 15 millions d'habitants. Imaginez à lire makambo ezali kokende, crainte ezali retour ya coronavirus ezonga na Kinshasa avec force et ça la ba dégâts ebele po bakinoa kutu bazali kondimate ke corona etikala kokota Kinshasa. Nyonso oyo ezali responsabilité ya ministre ya santé son excellence Eteni Longondo oyo akotisaka déjà doute na mitu ya bakinoa na première communication na asalaka na kaya liboso ya corona bakutaka na Kinshasa po ministre atatonaka yango ememi makambo oyo nyonso. Bakisa lisusu manque ya communication sur makambo etali corona na ville province ya Kinshasa yangonde esangi yangonde esali ke bakinoa basala relâchement au bozali komona. Imaginez ba commune o banda ko bazali touché na coronavirus ezalaki bongo Kitambo, Bandalungwa, Gombe, Limete kasi parmi ba commune wana ba confinaka kaka commune ya Gombe. Kasi tango ba ko déconfiner Gombe ba longolana ba mai o batiaka na ba kwa ba veni pona ko permettre na batu basokola maboko. Communication nini basala wana elingi kolakisa ke maladie esili po batu bakoma kokota Gombe, batu bakipaka lisu makambo lavage de mete bakipaka lisu makambo ba masque te. Kinshasa tokomona nyonso eza normal te. Ekei manque ya communication pe vulgarisation na makambo etali COVID-19 na Kinshasa eza problème moko très sérieux oyo il faut ba autorité pardon bazwa yango na ba responsabilité nyonso.
Djedje Mouyamba Junior Ndala batuna ki ba question na ba kinois est-ce que coronavirus ezali to te bokamo Tu es que corona ezali mais qui sa façon de vivre je ne crois pas. Mais ça on a dit parce que façon de vivre ne ba do kangama tout ça ba ni no maladie c'est que ça là on peut dater. Mais ce qui est vrai que maladie là, maladie existe. Mais chez nous ici c'est le contraire. Ah mais la bien gazo banzinzi ku ba kosa. Pas de aussi na banzinzi ba kosa. C'est-à-dire que moi je peux pas dire que non existe. C'est-à-dire que maladie est là, la maladie existe. Mais ce qui est vrai que na Congo précisément na Kinshasa façon to zaleli il y a un kangama tozo kangama il y a ndenge par rapport à baninga musuli banda non ça c'est awa pana para biso so tel so mutavanda ota ba kosa biso kashine bon to ko la ta biso pe kashine mais siko non kashine wana za longa synonyme ga to ba kashine peut-être tozo copier baninga mais ce qui est vrai kashine solo bon moi je ne crois pas la kashine pas kashine zo la ta peut-être pour la robanga policier à 5000 moi je crois c'est ça corona coûte zate awa corona na Congo zate parce que corona ezalaki na modèle na Selembau na bachangu kuna modèle ezali ezate to mona ngo pete ezate danga ko muna lata cash dete mwana lata ngo ezaku tute da corona ezate batika biso to vanda na ba salité na biso Congo bango bata soin yango nde bazwi maladi biso bata salité nza baso batela biso bon toyokaka bato bakufaka na nini na corona mais nga vrana ndimi te mposi corona ezalaki nebela salite oyo toza nango mais kisasa mobeli ngai ekufa na ndimi po bakokosa biso te bakokosi biso ke malade eza et pourtant malade eza yango awa te malade eza te vi ke baokanga bato tozaka oblige otiaka bakashine na kashine te parce que na moko bamema biso na bavantir fort baesai biso liboso malade ezali mais tota boye donc toka liboso malade ezali mais nde bon bakoma otambwisela yango malade ya te malade ezalaka mais maladi na minute eza nete bati bakosa biso tolata bakashine kaka mpona bambongo bakangela biso alaka mpona basoda so mpona basoda te tolingai tolata biso kashine te basoda bango mpe balataka kashine te bo biso tolata kashine mpona maladi wana ya ndeni so mutu moko aa nango aa na lupango oyo ezwa bato tu nde toyoka na monde nde esala mais biso non tomoni te o corona ata na bandali bakangi ata mutu moko te tomoni na biso te tomoni te pour moi personnellement na moni mutu abeli corona te nayati kashine po er mo baokangela ngo bato oza na kashine te bakangi yo so eka mpo na sécurité na nga moko na ndimi na nga teke kashine mpona eza important po ti otamboye na kina omona bundake non eza te corona towana ba hésitation ebele badoute mpe eza nano mwa ebele parce que jusque là nga namoni mutu moko te na coronavirus nga namoni mutu moko te oyo akufi na coronavirus donc towana badoute na ebele oui tolataka masque parce que mibeko bakonzi balobi tolataka masque so olati masque te toocraindre mpe kopesa ba 5000 francs wana bakokango lelo pesi 5000 francs lobi 5000 francs ainsi de suite donc bambongo eza vraiment te yango tobangaka kolata nini tobangaka mpona bakanga biso te quoi yango tolataka kashine tomo libanda bato baolakisa bamaladi nde baokufa baolakisa na bibembi biso tomonaka te tomona bamaladi te moto aza na corona azolia oyo alibanda mboka baolia te maladi eza yango te batika biso tovanda ye ma muyemba olata kashine te bo biso tolata ndeni maladi eza yango te pamo création ya tribunal pénal international mpona kojuge bacrime nyonso oyo ezalaka bongo décrié na kati ya rapport ya résolution mapping oyo na Nations Unies déjà docteur Mukwege abetelaka yango c'était Union européenne déjà comme envisager yango ezali esengo pe population bazali déjà na esengo pe na enthousiasme makasi c'est le Muyoki apesa biso ba détail. Création ya tribunal pénal international spécialement pour na juger ba crime pe violation nyonso ya droit de l'homme oyo esalama awa na RDC avant 2002 nde ezalaki résolution pe adoption ya assemblée ya Union européenne depuis 17 septembre kuna na siège ya IE na Bruxelles. Na occasion wana nde révérend Eric Nsenga porte-parole ya Église Christ du Congo apuyaki résolution wana pe asengi implication ya gouvernement congolais na ya société civile pour na koluka récite total ya nouveau tribunal spécial RDC. Les conditions de RFI, avec le Parlement européen, et soutenir les candidat docteur Kambo, docteur Lukwele à Sala.
mais financer likanisi wana mpo tribunal ezala mpo juger bato nyonso oyo basali mabe eza likanisi malamu. Mais na regret mpe ya ndenge komona parlement africain ezoloba eloko moko te makambo oyo ezoleka bapays afrique. Et puis tomona kaka ntango balingi bavote président ya parlement africain aye awa kotala baassemblée nationale bovote ngai naza tanzanien bovote. Mais ntango makambo ezobeba na mboka na biso bato bazokufa na este ce n'est pas leur problème. Yango nazomona ke biloko mosusu ezosalema bacomplice baza awa na Kinshasa. Alors nasepeli mingi ke likanisi wana ya tribunal pénal international pour juger bacriminel esalema na mboka na biso. Le président ya YSID Yepé à travers tweet naye a réagi qui a soutenu création ya tribunal pénal international Oyo à la qui que plus de 615 crimes Oyo salama na RDC ti lelo enquête à Malonga et Salamate. Et sengeli koyeba que selon rapport mapping ya ONU depuis 2012 de création ya tribunal spécial pour na ko juger ba crime commis en RDC il fallait à l'appliquer mais grâce ya combat ya docteur Denis Mukwege RDC a obtenir mise en place ya tribunal Oyo. La création ya tribunal spécial RDC a déjà adopté en tout cas ba génocidaire pe ba meurtrier nyonso ba kometa ba acte ya mabe dans mboka na biso et sengeli base à la poursuivi na juridiction compétente pour to espérer kimia na République démocratique du Congo. Et kei bosa la confiance na développer réseau bana mikolo ezali koya boke na ba cybercafé Jafar botala déjà prise en charge ninga sala makambo na ngonde ko na biso moko azaki na Kinshasa leo aux États-Unis. Bana kiri momone mwana ngai Simeon ndio batula ndaka tango na otaki na kiri na yoko kwake na mapele oyo yeyo komona bao ba ibilonga na mwasi ko ba mona na bien donc cybercafé Jafar kusala disco kaka nene toyebisa yango moni biso wana kata cybercafé Jafar to la sabino ba preuve Simeon yebisa bana kiri na bongo par rapport à premier bana kiri donc kande bomo na ngai grâce à cybercafé Jafar oyo komona ndana ngai papa Jafar mutana awa akomi nasali msala na ngai oyo donc tembezate donc asali 10 mois asali 10 mois na kati ya États-Unis tindenge bomona eko donc la sabino ba image na tango ayaki tango toyaki na ya na kati ya États-Unis après 10 mois après il y a aussi na otomona zo vivre kitoko donc très bien na bazo na kana nene toyoka laki cybercafé Jafar to sala kusala biso bala cybercafé Jafar to sala to musima tango okoma awo bani ko sala zo misimbo yango omoni ndeko na biso Simeon yeyo donc na kati ya États-Unis na mutuka na ya mutuka chip na eneni na yedo na jipo yo oyo na Congo atokai kosomba ngo te na awa donc voilà ezaka bapreuve oyo tolakisa bino ke donc cybercafé Jafar tozopesa bato toza kosunga jeunesse toza kosunga bato base développer rapidement étant jeune oye na kati ya moko se développer rapidement donc la biso ezalaka bacongolais bajeune baétudiant oyo bazotanga tolukaka te ke po moto okóma na mwa politique okóma papa okokotala bapolitique ube ndenge nini mais étant jeune toza la possibilité wana ya koya na wana mboka oyo na kati ya États-Unis po se développer rapidement oyeba mpe kosunga mpe bandeko mosusu na Afrique wana na Congo na biso oza na bafamille oza na baningi oza na bandeko ebele oye mpe kosunga bango donc en tout cas ça me va droit au cœur kota na mutuka wana kota kimbato wana mkiona na quartier Mwanantunu na commune ya Selemba tolakisaki bino ndenge bazaki na problème ya courant kuna manque ya disjoncteur esalaki problème tobelelaki mokonzi national Jean Bosco Kayombo instruction pesami disjoncteur yembango courant zongi population basepeli Kinshasa esengaka bakonzi batia pression koka moi
mikolo leki tolakisaki bino ndenge nini population ya commune ya Selemba ou précisément na quartier Monantunu bazalaki ko vivre na difficulté po cabine na bango oyo disjoncteur ezikaki babetaki 2 semaines lokola tolakisaki bino yango interactivité bakonzi bayoki pe baye kotika bongo disjoncteur yango yo na carton disjoncteur ya sika ya tumopia baye nango bapose yango mbala moko couré peli population basepeli pe bapesi quel boule mag merci ndenge ya lobaki lokola bakonzi balandaka balandi pe bayoki basali eloko yoka communication oyo. En tout cas vitesse ya communication oyo quel boule mag ezali kosala eleki ya TGV po awa interactivité ezali ko ratete soki tolakisi bakonzi balandi mbala moko ba réagir. Ah bakonzi SNEL félicitations po boyoki kolela ya population ya quartier Monantunu boyende ezalaka. Ekei kuluna ezali problème très sérieux na ville province ya Kinshasa et sengena bakonzi la police ba continuer ko bunda pona yango. Ba quartier mibale na commune ya Njili bayoka na raté botala. Bana mibalo bazali komona bangonde banyokolaka population mingi ya commune ya Njili bano bakabola quartier 1 okokota quartier 8 te quartier 8 pe okoya quartier 1 te po mundelu na kati veut dire tango zo kote za lokola au franchi frontière bakotuna yo carte d'électeur na yo soki kaka bamoni kaka adresse na yo eza ya ngambo ya 8 to ya 1 beko bakobeta yo voire même pe bakoko kata yo okondima te ndenge bosomona bilongi na bango boye basimbaka macheti kasi bakoyaki malheureusement na maboko ya Major Rémi Kanza autrement dit mal à l'aise oyo akendaki kokanga bango soi-disant bakalaki mutu bamenasaki ye pe nge basala ye mabe na tubilosi bozalaki no bango baye bosangani bosali nini bofandi continue après basali nini après bon 5 bayaki koya bamoni yango maleka kuna bashuwa ne mo babini bakali biso do pekisa bango kote fanya so ke bomona babiso na pekisa ali bakali bakole na bilamba yango batiki o bakole baza banani bamasa bino o bakole o utabiso moko yo baza banani bamasa bino bozaki na bango bakolaki parce que bazio bino ni ozo baki bo menacer mutu ozo baki bo bino surtout ba yo na bamasa bino wana bo menacer mutu ngai tu na bazio kasi bamasa ya nani ya banani banani surtout o asimaki surtout yenani landwa tala eza na ba formule mususu oyo ndeko oza jeune okosala ata otanga te polu kata moyen ko vivre kasi ya kokalaka batu boye pe ko botolaka batu eza normalité surtout pe Major Rémi Kanza azo kokanga bino na baveni na bino liboso mapangu na bino pe na miso ba parents na bino et normalité et nini c'est perdre makala et yamba bango. Depuis 2003 na commune ya Kinsenso na quartier Amba bazana baona maite déjà régie des okutu na ebité so azo bata commune ya Kinsenso ni projet moko sale makapona bango mawa pe pasi. Population ya quartier Amba mingi ya veni Yangenda tozali bongo na commune ya Kinsenso balobi yaka nini na makambo ya régie des eaux depuis 2003 mokoka awa régie des eaux abosala bango na makambo ya mai atia bango penda yi mai bokozwa te population oyo basufwaka makasi awa esengaka nde obima biceps po memaka bidon ya 25 litres surtout mingi awa pe bakanisaka ngo mibale to misato esali 75 litres wana otomboli soki mpe oza na 150 francs te ya kosomba to mpe 300 francs te ya kozwa 20 litres bosana na yo awa mai okozwa te babidon bomona etandami mulongo boye ekei lokola bato batelemi bazozela transco ekoki mpe kokatisa na veni mosusu eza kaka pasi ya mai oye 5h okotoka 9h yo en communication. Bon, biso na niveau Kinsenso, c'est depuis 2003 que réside des eaux et Koufa. Donc ça n'existe plus.
Alors nous ne vivons qu'il y a maille, il y a forage, na maille ya basango. Nous toujours senga gouvernement soit responsabilité na yepote azongi sa régie des zones ndenge salaki et puis batu bazwa pe maille na ba pompe na bango eza na bandako. Yango biso koto penza maille moyo ezate. Biso to komba mikolo metezo siporo ko na maille. Awa ndenge na saku tunazo vela. Sabu biso nga pasika basala ngo opération na ko vanda awa demsu 11 12 toza awa. Soki to lamuki 3 te 4 te 1 te tozo maille. Donc mai bachela biso mai ebebaka kaka donc biso pena la mai toza pena pasi makasi to senga ba chela biso ba pompe mususu awa poto za na facile pona mai po bana biso zo moyen pe okende classe po bana bele pe bazo kenda classe te po nini mai ezati bidon moto somba 200 150 ala kisesu mai pato zo nyoka ba pompe ezati ala kisesu ato la muka ba 4 to toka mai to zo nyoka ba kuna pe pai bazo kale biso to keti ba mai monter pour le luka mai bati ya biso ba pompe qui set ozo nyoka ma awa tozo nyoka ma bidengo bana toki bana 4 mai passe ati siko tozo nyoka ma mai passe qui sesu mo se so ma pompe yo mo mona biso te qui set o sala binoni mo mona biso te dabe to somba bidon ya 25 na 150 20 na 100 francs de titi siko be mai ezate Feto soka basani, to soka biamba bana, to toka mai na pali. Tala mulongo kwenti ko chikuna. Ba konti ya régie des eaux. Population ya quartier Amba, mingi ya veni Diangenda. Bazo senga makamu mingi te. Atakaka batio oyo ko permettre bango ke population nyonso bazo point focal moko batoka kamai. Kasi ya kola muka ba 5h, ya kozonga ndangu ba 10h. Et alors kola mutasali journée mususu, to pake musala. Oh, en retour, il faut foutama. En plus, nabidon misusu, misatu, il y a 25 litres. Et 75. Et normal, mouton pesara 50 kg, a mis 75 kg. Pourquoi manani? Boka mawako et anini. Depuis le confinement et salemi pour na makambo talibon coronavirus, Kinshasa a terrement il y a ba mort et commis problème très sérieux. Ba condition ba toazo kene na ba morgue. Botala neti awa toza un hôpital ya sanatorium na morgue kuna Junior na la constata ki ma wape pas si condition nini bande ko bazwa ko zo bibemi pour na ba kene botika yango na lilita libela. Soki oye na morgue ya hôpital général ya sanatorium, on dirait kuna respect ba mort ezalaka te ko kamwa. Tala awa tozali précisément na Selembao na morgue ya sanatorium esika population bomoni ebele boyi. Bango baye kozwa bakor ya bandeko la bango vedi bibembe oyo bachaka na morgue awa. Kasi nesika oyo tika na sabino ke soki boye kozwa kor na bino ata kiti moko te bomona oyo leta atia awa peut permettre batu bafanda ka soki baye kozwa ke bembe. E bembe boti sa kop batu baye ka awa amemi bakiti na ye alouese yango moyena quelque chose ne ofandi. Kasi population pe lokola ba prévenir ka mboko ko fandela te ta esika bafandaka. Vedi makolo na prince bato inoso bafandi awa baende ko so bibembe une famille tout keso leka danger zake bakoko tuta mutu awa bakote suna mort bakomi na décor po ezo sala pasi mingi lokola pasi ko fande zalaka te kale sika bakoma ko so référence na ngambu kuna wana ezali sorti ya matanga te après matanga te ezande batu baye ko so bembe bakadisi na ngambu bafandi mbala moko na bare wo ebongo tala dance. Hey! Oyo on dirait si bakundaki balie mwalo kwa pilipili yango baye ko sala sieste kasi nzoka ne baye ko zibimbi ko kamwa na kata moka donc soki oyo na mbongo te ovanda te surtout ba mama ba sa makolo pasi ba papa makolo pasi moya ovanda zate biso bato olu esa bakita tozo mola ba réalité zo le cas abakita olu esa partir ba 250 peso pe tondi yango pe tonajala ba 300 tonajala ba 300 oki mutaye na moka donc soki tu fume zala za place ovanda te da ba kamera ku tu parlo pa place au parking ba kamera zate parking zate to ala ala moka sana na yemo na sana na parking te et be la ba baso tonda biso ba to lo se ba kit na ba 300 situation ba baso ko passer awa na morgue na ba jour ya ba sortie du corps eza vraiment inhumain donc na vie normale à mutu oyo ko bimisa corps na yande ko na ya kufi to ko zalaka jamais exposé boy parce que to so ko courir pe na ba danger to so courir na ba danger mutu ko si la pe frein awa
et yesu se ramasser bato baye komema ebembe. Oui, malgré que ça na cas ya Covid-19 et c'est que na ba dirigeant va prendre ba disposition nécessaire pour épargner peuple na makamoussous parce que conditions de vivre à sana surtout na ba sortie à ba corps en tout cas ils a vraiment bien été yango tozali komituna est-ce que makambo gouverneur de la ville Chantilingo Bilalobaki pona o etali bibembe bango moko na ville ya Kinshasa ba kondi est-ce que bazali ko so mesure na yango malamu po ya boye hôpital ezali hôpital général de référence oyo ya mboka na biso surtout ya ville province ya Kinshasa kasi na morgue batu ba ke belé boye kiti ezate et c'est hôtel mais les alités makolo na prince embouteillage pe boy na ngote surtout a boyebi mituke mantaka et matina boye et kiti na boye danger makasi point de chute na ngambu babar respect distanciation ezalité kutu ko se protéger bosana a ezande nzoto na nzoto tina bar yoke loko tala hey akei asieti mame mowai akoki lamka pa lobby et normal te et anini ngabo kundanga boete pardon ekeyo plaisir et alaki pona ngai bozala ebele botala biso bo continuer kosala biso confiance ndenge tozosala mosala awa na quel boule mag ya kopesa bino ba actualité zali koleka na République démocratique du Congo pe na ville province ya Kinshasa botika na kimia tokuta na bino mokola lobby bye bye.